Ai, pesa ntango makambo, pesa ntango makambo. Eh, le petit king abagare kaka na transport yango kuna bandeni akota masola kwa mais transport yango mpe mwa kilo ka ndenge ezalaka ekomi oyo baero bakomi masasu ba transport ekomi oyo bashabani nonda mais shabani nonda yango mpe na nkongo yango babiloko ezomataka kolala lamuki mpe mati ekomi boye ya mokonzi na ngai awa naza na prince kasabu oyebi mboka na yo bien oyo eza stade ya 24 stade ya 24 yango oyo oyo baloba mondita yango oyo pena nanga ndenge pena na libanda tokozeka na telemi kaka na ndenge kaka ke tala bato ebele nde totelemi ya carlos carlos oyo ambrouye mabe ezombrouye je mabe Carlos embrouye G ya dega. Carlos ezo embrouye G. Karango nyonso ezo ya bongesi. Nayebi te ko yango omoni ke président Ibrahim Nzambe na nyonso alobaki ke Alain Kasongo zela kala mingi te mwa ketch ezokota. Bateliko esi balobaki yango bajenga basila ba Carlos de Silva prêtre balobaki makambo oyo nayebi te kua hein? Joka makasi ansi ndosi boss en culotte makambo yango elaka boye donc nayebi te soki naloba ni René Smith Fredi Mayemba Fabrice Dibasana makambo ezalaka boye soda azobagare eh, nalanda oyo ebe ndenge nini eh, donc nayebi te kua donc yo omoni nde makambo yango ezali donc oyo balandi wana donc veut dire que bord etondi mawa trop tozela kaka oyo babi kozela kozela tolembi pesa ntango champion ya makambo nyonso ko yango nde makambo le petit king na ndenge ya makambo nazaka na osona bango na ndenge ya makambo donc mingi oloba eza te kua eh, neti kaka bacomprendre neti kaka bacomprendre te tobila bayima mpe balaka ata mosusu mona oya osala boye nde nini eh, na ndenge ya systeme kua ibrahim nzambe na nyonso ya ma charlotte toujours vert eh, nayebi te kua fredi mayemba pete makambo ezalaka boye yango osengi ata wewa ifo ekota ata wewa ifo ekota mpona ndenge ya vitesse ekopesa mpe retard toi kaka balemba bayolo bamatete neta naozela binake eh, na ndenge ya systeme mpona dindamba moko babor yango mpe ezoya na ndenge ya systeme kaka donc mawa trop otelemi kaka boye na ndenge atelema telema Ibrahim Nzambe na nyonso soda azobunda soda azobunda toujours makambo transco mpe yango eye towela na sikoyo awa yango nde makambo ntango olanda ye boye abo kotelema ye wana telemi ale yoka lomoto mbango oyo lomoto mais si c'est bon naosala oka signe omona yo moko ke transport eza mpasi nayebi te soki omona ke transport eza mpasi.